Je suis un peu plus de temps.
Balobi mobi kisite kaka to kabelo mutuka. Oh. Libonde lino wani salemaki. Oh. Ngabira mbo kyangai. Yo. Na libonde lini ni usala shima bila. Nazala nayo. Shima bila la bimwenya. Batubili nanu ba comprendre yo. Ba comprendre ngai. Ba comprendre yo. E kokoma ata moto azali na kanda. Ce qui a résonné comme Kashima. Ah, c'est qui là? Shima Villa, la vie, Bouyna. Bonjour, mon Dieu, Wangaï. Tika Tata Nangaya Pambola, yo. Merci. Boni, yo, Koulukangana. Yazali Koulilanina, Abeli. Tata, Biki Seye Nabokono. Yali Boko Azali Nango. Azala Malaya le Boko Temo. Azala problème à Boko. Izama Kamoko Yakosolo, la Pinana Bafani. Yali Boni Nayako, Yoko, Nayi Mokono Kokate. Yazali problème à Bolingo. Bolingo va remplacer Kango Kaka na Bolingo. Bolingo na eke ina mo pepe. Fabrega sa roba ki zonga kali susuti. Kasi, loko langa na za mo bikisi. Na ko bikisa ye. Bolingo na eko zonga. Mo pepe wana tatsa mutua sala yango. Kubanga te, modero a ebi. Modero a zala ki mutua azanga apeti. Lelo so kwa koma kolia. Kuna mo bikisi. Eh, shima vila la yuzu lo banyi. Ye l'exemple ya li la pola bolingo. Na ku bibiti ka pola bolingo. Na ku bibiti ka pola bolingo. Na ki ma bapiti. Eh, shima. Yuzu langa yi. Mwa si na kumbo na ekuis. Basi ambinga bazala kaka kabongo. Wana, soki. Ache kupe na ya mukuse. Azali kotembola mibali nyoso bakoma yayi. Shima bilala. Zelangai awa. Soki wangler miller abengi loba mobikisi akei kobikisa leki ya modero. Nalingaka. Wibi wangler miller. Wana moto ngai na bundi la kapana yi. Mbate zuga ngai. Jamaïque wana nyoso nga moto na sala kamango. Pamela Miranda kidan. Pamela Miranda. Ye, na uti kukabila e Belgique. Ndenge na kukabila modero Kinshasa. Mbongo Caprice Milambo l'écrivain. Caprice Tissa Milambo écrivain na Londres. Azali kokoma article mo kopo na yo modero. C'est pas possible. Depuis qu'il soit là. Bon, on a évité. Qui est là, on a posé la main. Eh, yon de le banane. C'est moi. Mais alors, on a le bouillie, la chose qu'on prend de thé. Na mwasi na ye, mwasi na yebisi ye, mwasi mwana ni fwisi. Kwa zala ki kobi ne pa wera. Tu yebite, mwasi na ya yebisi ye ko luka nga susu tabanda lelo na komi mwbali mwasi ankela. Na lobi ye, yambo nga ina kota na makambu oyo. Papa, yo zana. Nga ina zali per spirituel ya modero. Ok, d'accord, spirituel. Zila nan. Mwana wana minu mwza kouluba ke... Tanto pito... Abotulie mwasi. Na age na yeko mwana nga abotulie mwasi. On ne sait jamais, point d'interrogation. Nana nga bien. Aïe aïe. Ça va, nous très bien. Vous nana nga bien. Spirituel. On vit ici. Bon, soit disant. Moutou bojo kouwe la wana, ou le moutou yeko nubi la wana. Soit disant. Quel c'est mon nom propre. Ah bon? Oye mio chaza pour ça la wana. Et ça photocopie là. Donc, yo maintenant on peut la base à base. Non, soit disant où ils ont mangé. Et ça, oh, il y a la à copier là. Dans ce là. Elle, elle et il, ma copie. Oui, mais c'est ma copie de mes enfants. Donc, on a compris. Donc, ce qui est là, qui est là, c'est la bonté. Modero, Modero. Père spirituel, Mobi qui suit Wangaï. Yo Kangaï, Yambo na kota na Mozindo. Yali kambo oyo omoni ya molimo esengaka komona na nupe ya mosuni yikila ngwa zali wapi kela se ma fille azangwa se mon fils azangwa na propali kela en kela kela inopi kela bazali kubotu na bino basi c'est le fou.
Qui m'a eu la femme de tout? Aïe, le combat va bombi. Aïe, le combat va bombi, le ciment. Mon Dieu, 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 mon D
Maman, c'est un gars qui n'a pas de bolingana. Vous avez la libanda?